Mutunabino Gilmas, encore une fois, pour na couper ce labino, ba réalité, ba vérité, au baza ko bombe labino, pour na kobengana, ba chronifouati, ba flatter ya fali poupa, ba bengani bango na ba répétition, ba wangani bango lelo. Mais bango bazo les gana réseaux sociaux, baza na incapacité ya ko lobe labino, ba vérité oyo, ezo sala, qui bat ba bengana bango na groupe ya F victime ya F victime cher a fallu pour pas handicap la merveille ne konanga soki ozim émission oyo Nathanios na pesso ba bonjour soit bonsoir ko bosa na te ko s'abonner na chaîne soki nano s'abonate o se pele une émission ko bosa na te ko tia j'aime partage pe ko sala bien en tout cas soki ozan eloba ko loba commentaire ko ezanga te eza gratuit eza ya pamba. Alors, tomoni ba communicateur a fali bazoleka, ba l'équipe ba l'équipe gauche, ba l'équipe droite, bazako mata, bazako kita. Pona ko s'acharner contre batu ba bengali bango na na ba répétition. Motif ezanini, raison principale oye saliba bengana bango. Na concert wa na ba répétition. Naza ko pesa la bino na katia émission oyo. Bozonga sima, botala ba émission oyo fali azako répéter oyo leka na ba réseaux sociaux et sikani ni fali azako beta mabaku na ba champ ba place fali azako kota ba organe azako kende ba contretemps azako kende donc azako emba biyembela yembela na répétition ba place amelaki ba mayi wana bino bozoka ni sanani mutu abimisaki ba video wana a part ba communicateur ba jalo ya fali pupa. Bango bahedi miziki te kokota na répétition bazoi bate aweza contretemps aweza organe aweza boy bango soki bazui image baza ko balancer bazo bosa na ke na kata ba image wana eza na ba false note ba organe ba contretemps o fali ayembaka sika e baza ko balancer ba video na nyoso na réseaux sociaux bino bozo kanisa fali baza ko sepela na ba image baza ko balancer ba contre-temps ba contre-gamme ba organe ba fausse note o fali asala na répétition batu ya fali oyo baza ko benga na bango bango batu bakanga ba fit ba foot ba video wana pona ko ya ko lakisa na biso ke fali aza danger mais malheureusement na kacha ki ya ki danger wana fali aza toujours ko yemba mabe ba defo wana bango batu baza ko memango na public. Soki lelo ba fali ba ke ko detecter biloko wana yango bozomona ba komi ko bengana bango na répétition element ya liboso yango wana bokene musika te element ya liboso eza po bango bakangaka ba kendeke ko filmer baza ko publier ba video oyo eza na ba false note ba organe ba contretemps makambo nyoso fali asala ka oyo simbaka na ba répétition te obiso to monaka obalakisaka biso bino bokanisa te ke edi bayata mutu asalaka makambo wana eza bango te pa eza ba oyo ba video oyo ba contretemps ya fali ata bino moko tobandi komona ngo na periode nini esali pe 2 ans te ke tokomi komona ba faute oyo fali asalaka na repetition pendant ba ane oyo fali azalaki na ba edi bayata soki ba fengani soki ba nani oyo meti wana bango tu totikala jamais komona baza ko publier ba émission oyo ko même sa fali salité jamais bazala di ko contrôler émission na ba image ko pesa bato mais comme lelo mbutu mbutu koti na quartier na nani na F victime ba comme ko koti n'importe qui na ba répétition n'importe qui a komi a koti na carré na carré a fali poupa ba tebele o bazala ki n'importance c'était pemene a fali ba koti na sentir na ye yango tozomona sika ba image ya salité ba image réelle ya fali poupa parce que wana de réalité a fali ba contretemps ba organe ba false note nde ba biloko ya fali sika lelo so tokomi komona ngo c'est depuis que ba Thierry Mumbaya ba Beve ba shiba soki ba aido soki ba nani ba twana yo se e ba bandi ko kotoye fali ba komi ko kota na carré ya fali na ba répétition na ye ba video ba zwaka parce que bango ba bina bango musique té baza ba flatter nyoso bazui baza ko ya ko publier bazo bosa na ki baza ko publier biloko ya mabe lelo so ba kangali bango porte bozo mona baza ko ganga eza parce que
Bario ici faliso ni basali makambu ya buzo ba mingi. Deuxième point naza ku melabino oh na lobaka. Ni momoni na komi ko na bemeli bino ba vérité ba ba baza ko lobaké. Ba baza ko loba lobaka ka me ba vérité ba réalité ba zo loba ngoté. Deuxième réalité za boy. Depuis que falabi misi ba date na ye ya ko beta tourner na ye mondial to loba international parce que azo beta na France, azo beta États-Unis na Canada. Ba communicateur na wana o bazar ba soit disant ba bazo kene na ba répétition ba ko ba komi ko benga na bango depuis ka boyoka bango bazo sala communication na marketing ya ba concert a fali pour bazo sala yango te pona bango ba komi na polémique mutu ayeko silisa bango valeur mutu ayeko bimisa bango libanda ezande ko na biso Jael Show. Jael Show elle a su utiliser communication, elle a su utiliser le marketing et la façon de parler pour détourner Batunyo son attention. Il y a Kotsomba, il y a Kosa la communication, il y a Kosomba Babi, il y a Babié, il y a Fali pour pas colober la couture Fali à niveau international pour na Babié naie. Jael Show a réussi, il y a Kosa détourner attention Batunyo son na Makambu Oyo na na Buduga Sala na ba Edi Badiata. So que les lobes comme ils confinent ma, comme ils collakisa, nana zalaka deux fois, nana zalaka moi si ya boy, nana zalaka nani alala kana mobile boy, baza ko bimisango, bazo si ya si kana système ya kusala défense légitime, ya kusala ba droit de réponse, et baza ko ma droit de réponse wana, la personne qui perd, eza ferite, eza soki nani te, eza fali mutu aza ko perdre. C'est exact mutu musu sute exact fali mutu aza ko perdre. Si kan lelo fali ayeko lamuka. Fali ayeko situka ke oh et comme trop tard na komi na ba na komi na ba na komi na ba situation moko catastrophique côté ba vente côté makambo ebele na komi sima na komi bazolo belanga li susute yango bomoni makambo wana nyo se sali ke Fali a frappé sur les sur la table à tout type na pour désordre wana et si là malheureusement c'est que bapetiango pe ba misala qu'on dirait bango baby makambo bazolo banga ba okiko benga nanga te ou bien nga eza fali eza c'est fali parce que orchestre a fali et bazako loba répétition bazako répéter ba nzembo ya fali et bazolo ba répétition eza ba répétition oyo fait fali pour pas okende ko présenter na nini na ba concert na ya libanda alors oyo nyoso eza ko sale mawana eza ça est pour engager à 100% fali ipupa na sentir naye autres obenga ya ba ediba jata ya ba batu wana nyoso baza pemene ya fali bango batu ba décider y inclut fali malheureusement pour na fali nga na koloba malheureusement il a fait un peu en retard fali a fait la mon en retard parce que elle hémorragie banda ki na niveau ya Belgique elle a kené ko beta concert à ING Arena. Fali pour parler de qui boit. Alors, bon, tika kofinga batu. Fali a pesa ki message. Mais personne, batu na ewana nyoso soit disant ba communicateur ya Fali, mutata mon côté ayoke la kiye. Pona kola ki sali susuke, batu ya Fali baza ba flatter, ba linga kana bango Fali te baza wana pona ba intérêt na bango. So ki Fali déjà a lobaki depuis Belgique ke, bon, tika kofinga batu. Batu na baza ko continuer. Kofinga oyo ba nini fali deja se arrivé ça ki mingi boza kofinga mingi boza ko bloquer ye mingi boza kofinga mingi boza ko bloquer ye mais boza ko prendre te lelo fali aza ko linga ko changer image na ye parce que bino bo baby si deja image ya fali na ndenge ko sakana te bo baby si ango makasi mais lelo nazolo ba za presque trop tard parce que Edi Badiata abimisa ba to ba lettre. C'est comme si tu as deux trois lettres à l'administration. Il y a copé qui ça. Dans la sens de Moussous, dans la ligne Moussous, dans le bas, l'administration a fallu et ça m'a bêté. Et ça m'a bêté. Il y a un sal à l'Ikambo. Nanzela moko ya bien mais ba communicateur o bazwa ki bango ba lingi koyoka makambo wana te c'est comme si baza prêt à affronter même bureau ya fali baza prêt à kofinga fali na bureau na ye juste pour na kolakisa ke bango ba baza na posa koyoka makambo te baza na posa kolobela makambo na bango ndenge ba lingi pendenge sengeli alors fali a komi na katia balaswa nazo bate soki a juger makambo oyo nenge nini. Comment expliquer Fali Poupa? Comment expliquer que Lelo
okoma na niveau ya kopekisa bango soit ko boya ko boya bango na na nini na ba mission misusu bolobaka bozalaka na ba lettre totanga bazalaka engagé et pas na binoté mais soki lelo bokomi ko bengana bango c'est que à un moment donné bazalaki ou bien bozako lobaki bozalaka bazalaka engagé soit attaché na binoté na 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 na, na majini ni ndebo kene ko pesa bango visa soit baza attaché na binoté na circonstance nini mutu esalaki bope sa bango ba visa ba boso mela bango na ba bieti ba kene na France na Europe c'est parce que à un moment donné bosala ki contrat verbal tamusu bokoma ki ba papier te me contrat verbal ezalaka o bino bo signa na batwana yango batwana baso baza ko djembela baza ko kanga mana bino c'est parce que ba ebike bo signa contrat verbal soit pe bo bengani bango bo ndena ndenge bo lakisa ki na monde ki bazwi ba visa bo som bo sombele bango ba visa bo futele bango ba billet bo yape ko lakisa na monde sika ke bino bo se désengager na mutu boy na boy parce que bango na na réseaux sociaux bazo boya bazo ndima makambo wana te tante bo tangi kombo ya mutu te ba kozala toujours attaché na bino parce que er bo bengisa ki bango ezalaki po na musala mais mukolo musala na bino ko sila bozo bo kene pe na réseaux sociaux ndenge bo mataki na réseaux sociaux ko lakisa ki musala na bango esili c'est la seule façon oyo ekochanja makambo na bino boyoka makambo mwana mwasi oyo jelcho aza koloba jelcho abimisi ba makambo ebele ba secret ebele nana buduga depuis combien de fois bo soki bolanda ba émission nanga combien de fois na pekisa nana buduga kozala mwasi pardon moi si un directeur artistique soit déjà directeur artistique a fali mais aza ko diviser fali un musicien ne devrait pas diviser mais bat il y a ça ko lakisaki division il faut seulement à créer base il y a ko diviser il y a ko partager il y a ko écarter fali na ba musicien misusu et créativité quand création wana ya division et salimi ba comme ko finga et ba bandi ko finga maman e di na ni nana buduga Jael Sho na maboko na yo azofinga Kofi Alexi Wechi na maboko na yo afingi Kofi afingi Fere afingi azo afingi Kofi Olomide afingi Fere afingi Richard Tanabe kaka na maboko na yo eloko nini bino boleka na television pona ko eloko nini bosala na réseaux sociaux bosala pona kopekisa makambwana nini ndebo website bango po batika kosala makambwana parce que bazé ko finga baza ko ya lelo baye lobby baye kuna lobby kuna lelo j'ai mon ko lobby ke ezala ka bongo botinda ka bango bo pesa ka bango mission makambo ya koloba pona ko ya ko finga au nom ya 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 fali pona ko loba ko depona ko défendre fali pour pa yango baya ko finga alors so ki lelo bokomi na suka il faut ko assumer makambo na bino il faut ko assumer makambo bo luka ki na réseaux sociaux je peux vous garantir que so ki lelo bo benani pena Alexi Wechi bo bule yo longwa idol longwa bango tu bako sachane contre bino bako finga bino un jour nani muto ebaki ke j'ai la kofinga qui savait que j'ai la kofinga nani muto ebaki ke nakati ya osatiri groupe na bino wana meza malatandie zalaki meza tante zalaki entre bino nani ayebaki lelo tozoyoka tokomi koyoka ba vérité oyo ne fallait même pas toyoka tokomi ko savourer yango ba vérité oyo tozoyoka eleki kutu émission ya fali na elengi soko ke na réseaux sociaux na communauté congolaise et comme donc il y a moins de bato baza koyoka musique ya fali bazo ko bosa nango répétition fali zo le kaina perçu parce que bo pesi communauté o ezalaka branché na musique bo pesi bango matière ya koyoka polémique o le bo pesa bango matière ya musique bo pesi bango polémique bota la sikalelo ndenge polémique ememeli ememi fali na destruction lelo mutu a comprendre que polémique ezo sala eza na sens na musique na bisote ba faire egola ba héritier ba inosbi baza ko exceller baza na posa ya bato kolobela bango te ba concert ezo betama ba concert ezo salema ba plein pe eza ko salema sake mutu ake ne kofinga sake mutu ake ne kofinga fali sake mutu ake ne kofinga soki nani ba concert na bango ezo betama ezo ke ne pe bien par preuve
concert héritier à la scène musicale, côté Koyemba, battant fort, spectacle, ezalaki au rendez-vous, ezalaki récit, koleka makambounios oyo fali abet asalaki. Nam tu n'as bien au Gilmas, n'a qu'aucun dépendant musicaté, n'a qu'au souk et la wana pour.